Merci beaucoup. Je sais que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers votre émission Talalelo. C'est votre humble serviteur, le combattant de la presse congolaise, les journalistes qui affrontent la réalité sur le terrain, et autres sur la question d'actualité par rapport à artistes et musiciens, la réalité, tout, il y a visa, les Bogoyoka, donc à tout sur mais tout le monde a fait présence, il y a artistes et musiciens, Kofi Olomide, na descente à Paris pour na invitation na ye. Mais merci beaucoup na bakota libiso na chaîne na bino film beau s'abonner massivement et puis beau partager. Je tiens à saluer la carte qui gagne Aigle Bijou Massinga, pourquoi pas na Gili Weston Tumba, il y a John Dalla. La prêtresse Gili Weston Tumba, John Dalla depuis Londres. Un grand merci aussi na Pauline Luta Pembele et Mito Jenny. Merci beaucoup, Nayo Pauline Luta Pembele et Mito Jenny, 100% marié. Je tiens à saluer aussi Blanchard Kabanga. Blanchard Kabanga, les millionnaires. Merci beaucoup, la Bakota Libiso. Quel piano Makizembe Mbote. Ouais, Mbote, Gilet Botalatala. Mbote, Papi Pedro ya Palmira Moulamba. Mbote na Joël Salambi, les millionnaires. Mbote na Patrick Kafu. Mbote na Sœur Pauline Lumumba, RDC Monde. Mbote na mon vieux Louison Mbata. Sœur Nanga Pauline Lumumba. Sœur Nanga Pauline Lumumba. En tout cas, Sœur Pauline Lumumba. Na ce qui n'a pas vu kayo na raison na rebelle parce que oza sœur moko bien oza muté na malamu oza compté parmi bato to kontaka na mutema koleka voir même bandeko propre ya famille. En tout cas, Sœur Pauline Lumumba na pese sumbote msusu oncle Patrick ya Miss ya ma Julienne Zetikiri Verokiri. En tout cas, Gilet Botatala bandeko o ba Holanda biso bandeko na ngai bagolwa bakolimbisa nga lelo parce que nakoloba pena vérité nyonso polele parce que bagolo tokotika te base déranger bongo base déranger na besoin que bagolo base surpris te parce que lobby orchestre fait 7h du matin 8h ba mon nango déjà na aéroport ya France so il faut que la vérité ya voyage à faire et l'équipe parce que ndenge to so la ka boy bon ni ba information tout le bandako circulaka faire azui visa faire asali boy faire azui la visa lelo ce qu'on a bimisaka ba secret éterne et sali ba visa bini ndenge nini pourquoi ba kombo o nga na kotanga ke eyete na kopesa pe ba raison pourquoi eyete nga zaka na maboko na yo. Merci beaucoup. Dans les quartiers LTD, il y a Galor le Tonadio, service traiteur, service à décoration, service à déménagement, gâteau d'anniversaire et pourquoi pas location d'assiette, fourchette, verre tout. Pour contacter les quartiers LTD à Galor le Tonadio depuis France. Merci beaucoup. Dans tout Botani Bisso partout dans le monde. Denis Makambo depuis États-Unis. Denis Makambo, merci beaucoup d'ailleurs. Merci beaucoup. Et même Ponda, le blanc de Bruxelles. Gaz na gaz encore et toujours gaz bayebi. Merci beaucoup. Donc quel permet Kizembe d'être au côté yango makasi. Le but tout ça qui non émission. Awa tout mon aki tout ça qui émission de tout ça là qui met et en bas nous sous déployer qui par rapport ya Nenge Kombo ya Mama Nabiso ya Sœur Nabiso Karim Mokonzi côté na kati soki to ko s'excuser ou non. Il y a Moussa Nabiso ou non, il y a Maman Nyonso. Bon, je l'ai voté là, non, comme il y a Maman Karine a mérité beaucoup de respect. Tu as vu les solos qui est, jour tu écoutes Anna Karine, et Zalaïga jour, tu écoutes Anna Karine, Azana rendez-vous na Maman, en tout cas, ceux qui écoutent comme ma mère, pardon, on a Maman Abiso, tu écoutes Bande Langote, en tout cas, au moni lelo, na remercier pe ndekonanga mwasi Aruna. Oyo ami respecta makasi parce que lelo ezana mécène mon côté ya musique oyo atikala ko bimana Aruna en tout cas na oki masolo Aruna ebele na ba témoignage ebele nazala nango sika Aruna parce que lobi na pesa ka bande ko nanga basi mbote batu babio bana na nyonso na pesa mbote neti ba bima Jimmy Bela en tout cas bolongo la Aruna za fimo boye azana ba témoignage na bien atikala bimana mécène mon côté po ba mécène wana tout ba lukaye à la qui s'appelle valeur ya kibomwasi donc ya loba
akolinga mobali po na mbongo te. Merci beaucoup. Donc c'est ça. Merci Mais beaucoup. comme il est là ma solo ya affaire là za besoin to plonger na nous na marambo ya affaire gola pour ça la biso bien. Tout ça bana. En tout cas, toko ke na monter parce que maman aza déjà maman aboti. Ba maade bolaka manda na pesi bino ba mbote bele. À travers ma sortie de l'article et bimaki l'émission lobby na Ken Piana Makizembe. Ken Piana les soleils animés na batana biso partout dans le monde. Premièrement nous Julien Botatala dangina informer bande ko tout bazolanda biso moni ba info ya vrai bolanda beaucoup plus awa parce que awa to an intérêt ya koya ko c'est la Fally makambu ya ko c'est la Fere makambu ya ko c'est la Kofi makambu ya ko c'est la ba musicien makambu awa to changer système de jeu moni liboso Ken Piana azali sala ba émission mo boye mo boye moi ba sentiment ezalaki mais na minute sentiment ezate Fere nana sentiment ya ko flatter Fere te nana sentiment ya ko flatter golote waronte awa to loba vérité bande ko ngai oyo bozo sala ba émission pour na ba artiste musicien bo protéger les biso ba artiste le monde ko na biso Fere gola ba problème oyo akutani nango ti Fere gola azo ba retard ya ba visa ezali pona buzoba ya ba communicateur oyo bakenda ko sala Fere ba émission ko finga batu ba PD mon frère on est soulever point pourquoi ezana kabali ya munene ye moko Fere azala na nana tangisa mamu mon frère na sala ba émission chaque jour na mal à l'aise na ta pena ndeko na Fere gola abebis asali ba dépense ebele pona Adidas Arena na ye Fere gola aza ba fanatique ebele bana posa ya Fere abetela bango musique mais kotala makambu ba dossier minene zalaki monter mon frère omoni ba émission bandeko na biso ba gouve ba lité ya kanda ba Virginie ba musée ba place ba fingaka ba PD que non ye ba sala ke na sima apesaka mindele sima aza mobali ya ba président boy mon frère ba image wana nyonso to ekendaki na ba grande instance sikoyo batali na liste ya ndeko na biso Fere oyebi na okeli Fere mawa Fere fa benga na ba communicateur mususu il faut abenga na batu mususu atikala tena ba petit na ye ba mukwa tondolo parce que mukwa tondolo azali atikala tena mukwa tondolo boga de la presse parce que boga de la presse asala ba makambu na ye mususu na ba niveau de bordage ya bongo omoni lelo boga de la presse mutu alobaka tanti le problème exact mais api petit aza petit pe na affaire makasi dans le bible kotala déjà na liste ya bato kombo kotaki te poto zoka makambu tu na waki il paraît Fivette azalaki te Lekicho azalaki te parce que boga de la presse azalaki te mon frère batali sikoyo te batali sikoyo liste ya ndeko na biso Jésus de Niance ye eza bato moko ba cible ki ba kombo ba cible pe ba vidéo na bango déjà depuis kala eza eloko moko se kota depuis kala si bazala la Fere na liste batala sikoyo soki Fere pena a collaborer na batu ya bongo batala pena na liste ya Fere ba kombo ya batu wana oyo déjà ba signalaki mon frère Fere en tout cas ba Gaulois bosana nzambe merci Ali tozokende parce que ba musicien déjà ba logo déjà ba komela bino France na tongo bozala en tout cas ba Bologna so bozala à l'aise mais que ba tokoza pe surprise ba ka ozi pe na délégation na Zaker tokoza pe surprise ma ka ozi na délégation na pe Zaker parmi bato ba ciblaki ba vidéo na bango ma ka ozi pe za na kati siko ça mindenge nini tango ba basi na nazo bisayo bandeko nyonso tu oyo baaki kokosa bino ba Ramses bandeko na biso ba Prince Bakali nga na osenga comme bosalaka ba live ya ba TikTok mais bobima boya contredire makambo oyo na oloba Kulusu, son se de uma conova, nem banca que bacumba.
ya vivant na besoin matondo oyo parlinga mafuta no asika nangali lisusu opalinga mafuta no asika nangali lisusu Masia kuma elega Masia kuma melele Toma melele Toma Barege salami eloko rimisi ba visa ya fere ezo tamula iboye ezali bandeko na biso ba n'importe quoi oyo bakendaka kosala na batele ba n'importe quoi oyo peut-être ye moko kolo okesa tindaka bango te ba n'importe quoi ya okende koloba bamakambo lelo monde ekoma nde kotambola ndenge ezotambola wana mon frère babiloko wana bakotaka yango te ya koloba oyo bato boye baza boye basalaka boye mindele wana basalaka bango boye lelo électre de Konabiso fait des problèmes sérieux. Donc, faire, si je comprends bien, faire azur vraiment problème. Au moins, il faut tous à la direct, de ma question directe. Faire azur problème, il y a un visa par rapport à la sortie médiatique, il y a un communicateur. Nous ici pena ba visa ya faire, ti au moins ba complication na tangi lona kombo lité ya kanda zona kati. Azur visa. Azur visa te. Azur mais ti to sola batu ba beta masolo ba lité ya kanda boye boye ngana oseka parce que kabal déjà lité ya kanda azute Mouze Kindingu ba pesi visa te. Gouverneur Gaulois ba pesi visa te. Okay. Virginie Manganga ba pesi visa te. On ne chante pas la guerre et on ne chante pas la victoire avant la guerre. Comment vous fêter les voyages, vous déjà assuré que vous voyager, vous assuré na visa pour vous contacter Schengen. Maintenant nous devons une visa te. Maintenant on fait la bande pour nangai, les conseils n'a pas ça kaka, nous devons abisso faire été. Bolongola batu o bazo la bino ba distraction, tel succès fou o faire la zone ngolelo. Faire la zone succès fou. Batu muso ba mona biso neti ba imbécile, batu muso ba mona keni neti imbécile. Alors, biloko mo bazo maîtriser te era lo baki lité akanda sa zo visa kala muza sa zo visa kala Virginie sa zo visa kala bande ko bozonga na bakiti o be fanda ki bo aki opesa ba information bozonga na bakiti wana be bandela ba information ya sika bozonga na bakiti o bo pesa ki ba information bo ko bandela ba information ya sika na sepela na ndeko na era malgré za mbanga baloba era finga batime era zalaka na contrôle ya ba mot. Vous comprenez? Donc lelo likolo ya ba individu o ba oti na ba orchestre mususu. Ba liba ko pota yombo na bango na orchestre ya mwana batu o azo mata lelo aza na place ya zali. C'est pas normal.
En plus, il faut bango. Ndoki ya Congolais, zera Congolais. Est-ce que ça c'est que Mundele a Zaratin Rolande la bémission à sur YouTube, on a mis les cacanés, Bamuza, Finga, Bakipede, Nebalite, Akandra, Finga, Bakipede, Nenga, Vigini, Balomagamba, Bakipede. Est-ce que ça c'est un groupe qui est Kofula, mais la battue d'émission à Didier Zita, qu'on a que Bapesa Rassimae, Bapesa Rassimae. Est-ce que ça c'est Mundele, Penende, à l'Andela qui a fait la vidéo à Katikati? Pour laquelle nous gozons. Eza cabal monté. Quand il pas bande qu'on a bango na bango ba artiste basala na ba cabal. Donc ngana kosenga makambu oyo yeli ndeko na biso fe. Anga raté production munene boy. Tala production munene o batu bazozela ebele. Parce que faire na tongo bo mona wana na Paris, na tongo bo mona faire na Paris. Bato bo wana besoin parce que batu bateli ka avion mo bato bo wana besoin ko yamba faire. Boya na Paris na tongo bokuta faire gola Jésus de nuance akozana bino na Paris na tongo mais nazo informer bino na surprise bokomo na pe maka uza katani na makambo parce que Marc Aouza suite c'est une information bien na lobi boy c'est la vidéo eza monté ya batu ba eloko oyo ekati bandeko na biso eza ba vidéo na bango basalaka communication ya kipede nde bobi makambo ya faire rigola même ba journaliste ba communicateur mutu azui visa te azate faire azoyana ba communicateur te OK quel piano c'est l'information bango ozui information ba batali biso si photo ba clair parce que ebi kende to sala musala mutu so otala yo le bible mais mutu so tala un peu na version ya vert ya orange ya jaune ya rouge est-ce que ils allaient likambo ya producteur to ils allaient likambo ya assurance to ils allaient likambo ya o esali ke baboyo na version mususu ou soit et binika kake ndenge ba finga ka bona lisango to pe source information siko zibala lisango et pas ya ba artiste mususu na ma fa eza makambo ya producteur te ezali likambo kaka bango ba artiste babomani bango na bango ba artiste kaka babomani. Si quoi faut pas botela na ba vidéo wana nyonso to bango bafingaka banani ba PD. Eza bureau d'études moko boye efandi baluki mayele baluki stratégie nini oyo toko frapper moto. Bande ko boza la circuit ce qui fait la yata da 20 musiciens. Quel piano? Olobi so bafinga batu ba PD. Bago finga quel piano PD, bago finga batu mususu. Rapport nini to kabal oyo olobi les kabal c'est l'information zui pays oyo bazokende kobeta ezali pays ya président Macron bango baprononcera kombo ya président wana ke abimaka na baartiste mosusu ya mboka na biso ozomona place danger likambo eza pays oyo bozokende kobeta ezali pays oyo mokonzi ozodirige pays wana bino bolobaka bimaka na bamusicien ya mboka na biso mon frère makambo mosusu preuve ezalaka te preuve ezalaka te na makambo wana il faut bamusicien bopekisa bacommunicateur na bino bilobaloba mosusu wana nazo repose mpe fere aluka bato na ye bachange mpe communication bokomona artiste bakangi foto na président soit ya Suisse bino bozi président na bososoli bobi président na seke baza mwasi na mobali na artiste tel mpo bakangi foto soki boyokanaka na artiste tel te soki artiste nazwi relation na ye botala yango bobeta yango kara mpo boyebi te soki konte koyola bino na pays ya président oyo peut-être bozosala bacritique. Ok kempe na bamemi bavideo ambassade ke bafingaka artiste PD bafingaka na président ya pays wana PD alors pouvoir wana ordre suprême ekoyaki toloba nani Macron nde muta siliki asali zuwa bango bafinga nga baya na mboko te na ebite wana siko na ebite to ebite siko président ya pays oyo bango bazalaki ko noter artiste moko ke abimaka na ye wana siko ba video oyo ke kuna pouvoir place na biso toza na confirmation moko te ya ko confirmer mais total aka bémission na bango ndenge basitaka ba président ba pays ebele ya Europe awa ki babimaka na ba ministère biso mboka na eloko oyo eza na preuve te tozalaka na mwa
tozalaka nefiste ata na respect ya makambo mosusu ava ya koloba ngo na batelevizio. Tala lelo refi ebetami kaka bo vage na bino moko ya se vage moko boya nango na maboko tofinga na tali peda ngo ante biso na biso bajournaliste le tozala chrétienne jazi yo nani yo aboyi nanga tonono ken pele exactement na biso na biso ça va na biso pardon zela na Julien yokana Julien te jaza amasananga jaza amasananga jaza amasananga jaza amasananga na biso jaza amasananga ngande mtu na lobi na biso biso na biso to pesa pe ba artiste moi valeur mon frère Obi faire Ebola, tu vas aller faire Ebola. Faire Ebola, c'est un monsieur, un responsable. Alors, je vais orchestre mon nene. Ba fali pour pas ba monsieur. Oh, pena ba respecter, ba ngona ba place belé ba kendaka. Ba héritier wa tena bo to mona ba tu ba le katebe ba film ma finalité. Héritier afanda na ba place so ba considérer un grand monsieur. Nana kama ba sarato la ba jeli show. Bonjour à héritier neti mutu mo boye pamba mutana ta promotion album na ye bonjour ka pamba kofinga héritier ka dans le vide mon frère kofinga héritier dans le vide ka dans le vide boye bouf pour bani kofinga mona batu système so bini awa batu bakomi ko neti na wala neti mura ozo artiste munene ya pays na biso ozo sa ele campagne ki asili est-ce que bino bobi ko sila ya butu batu neti ba faire batu neti ba fali ba aussi la lelote toza la fière toza ba artiste minene mboka na biso e ba aussi la fierté ya musique ya mboka na biso est-ce que moi ko ça na plaisir lelo na ba mutu ba ba faire écoute asila fali asili ya on politesse c'est quand na kini ya makasi moi pena courage aloba mutu wa utobete basala pena yo moko soki o raisonner lobi nkaya ya nanda tondisa ki mutu auto tondisa basali ya minene bongo auto tondisa basali ya minene bongo ya 3 pays na mona pe batu ba asili kosila ngo seke tolukela ngo kombo mosusu mutu mo bazobeta na babar baboîte partout to pesa ba artiste na biso mo valeur ko bandeko na biso ba faire Ebola pena azui Paris Adidas Arena na pena sali yango plein 2 jours plein kake est-ce ba client ba faire ba mériter pena que to ya TV to critique ba client ba faire voilà ozolo ba namoni j'ai chose ba petit fali moko ya bova azoki de robeta kuna petit fali moko ya bova bo pesa ba artiste mo valeur faire aza petit fali te faire Ebola avec petit falite, faire Ebola c'est faire Ebola. Faire Ebola c'est faire Ebola. Parce que après ça mon frère, Nabinicho aza elombe mobali. Basali wana oyo faire lela signé wana, ya basali n'importe qui te. OK, ndeka papa 50 cents aux États-Unis. Abeta na forêt nationale na azalaki wana na forêt nationale. Forêt nationale ya même dimension na Adidas Arena mon frère. 50 cents abeta ki yango pe 2 jours kan ndenge ndeko na biso faire de la zobeta. Siko ba 50 cents yana nde to mona bango ba superstar na Belgique abeti ka sali wana 9000 faire pas zobeta ya 9000 pe to zora faire to chena ga ya ba artiste mo ya ba petit fali. Ya mais non topesa l'artiste na biso valeur ngana ko senga bandeko na biso ba artiste musicien botala biloko ndeko na biso mwana kongo uti ko sala inspiration na ba événement suka ya febi ndetinga ayete mwana kongo azate kunza azate maka uzi beta bobo Obi musique soto bandi ko swana na inspiration ya chaque orchestre. Musique ezalelengi fort. Sala ti mwana kongo wana asali président surprise. Betela na viti na mama. Yo bete na kuna ma frère, na musique bongo
elengi makasi mon frère. Oui, vidéo on a répété na bandela ya blomi ba na sepero makato kato tunali mwana Congo na moko asimaki pigeon o asimaki pigeon fait FCB yona pigeon bonami ki okende mosa olingo de non continue na en tout cas ce qui musique est comme pena que ba orchestre pena s'inspirer bien na ba sens wana ya improvisation de loko bongo ngapo nanga tala lelo poto mobimbele ele la mwana Congo makasi ba lela effort mais azu de chance royauté quel pena poto te ma place solo ko salinga passe sikoyo confirma nyonso tout elite ya kanda na ebiti ya kolala wapi lite ya kanda okende kolala wapi est-ce que oyebi ke na délégation oyo soki batiaki bacommunicateur so bazwaki na leketu batie wana bazwi fiveti batie wana bazwi peti na so moko atondolo batiaki na bango wana nde bacommunicateur bayaki na bango so bacommunicateur oyo ndeko na biso fere atiaki apesaki mpe motema baza bacommunicateur oyo bakreaki bea barankine ebele balingaka mpe fere te bauti na baorkestre na bango bazwi barankine oyo bazwi na baorkestre na bango bauti na rankine bayi kosopela fere barankine yana nyonso eyo créele mwana bato baproblème somoara fere eza ndeni mosusu olia bakombana nyonso batresi eleza efaki bazala na bango wana moral affaire na minute oyo nayebi te peut-être na surprise tokomona mpe parce que tokomona mpe makauzi mpe aye poto te quel piano olobi no bien na bato baotala biso nde tokocontinue toujours toosona ken piano parce que makauzi toconfirme te mais eza risque ken ntango ambassade eboyaka ngai mpona nazwa visa baboyeli ngai na faire 4 fois bien qu'ils ozwa mpe batemps bazopesaka baraison bazalaki oboyela la source information ozwi est-ce que ambassade eyebisi jet set ke toboyi yango mpona basorti place wana nazotelemisa très bien parce que ekozala mpe na volo oyo olobeli ekozala mpe baboyi na bango na baraison baboyini mais information ye epesameli yo pour kelala bale kote mosusu mosusu mpe kozala mpe ke yo sikoyo kotunanga bongo te nga nayoki selo information bapesi bango nyonso refi muzeki ndingu lite ya kanda Virginie Manganga nga nayoka deja na soupçon ke bavideo na bango deja bapesela yango barapport ebele nayoka yango deja kala mon frère si baera babeta tolo wana ti baprince bakali babeta batolo wana ke lite akana azwi visa vous azwi visa nani azwi visa est-ce que c'est vrai bagolois nayebi ke baza vraiment dessus baza dessus te parce que bazala dessus te bango bazala faire eruge bagolois baza dessus par rapport à bacommunicateur na bango parce que bazelaki bamona mpe oyo ya bango libanda avant concert balobaloba na bacommunicateur bien ke mpe équipe mosusu mpe ya faire eza awa era et puis Ndombolino leader pas parole c'est na bandeko tout biso ambiance eza nde bao ya Congo wana oyo ya Kinshasa wana ambiance eza na confrère na biso mpe mosusu baza déjà pe déjà na bandele déjà tout consomme eloko ekamusa bato sikoyo information oyo bazwi wapi information akoyeba information oyo bazwi wapi minga abeta lisolo lokuta te nga namuta kishashi namuta basuku nayebi makambo ebele mon frère c'est que quelque part information peut si to sepeli nango monde entier peut sepeli mais so to comprendre peu bien na mboka na biso dans diplomatie ezate na aéroport baja aéroport baza de la ba journaliste ba pesa ba information na kati ya ba ambassade nyonso baza déjà ba journaliste ba ba position na bango te na ba ambassade te tolobi boye eza na chaque mutu ayebi chaque mutu baambassade te chaque mutu ayebi ndenge abendela information na ye ozomapa mpe makambo oyo ke bayaya wana babetama ba 12 na bavideo basalaka omoni depuis nalobi bonga na chef coutume depuis kala avant faire abanda badémarche oyo mutambu ya babuze ezalaki déjà depuis kala ke tokozela bango jour bakoya koluka ke visa ya Europe eza lisolo ya kala déjà te bavideo na bango ekatama déjà depuis ekatama kala donc makosali nde zuwa
Non, tu citais comme non, mon frère, tu citais comme président Batouté. Mais non, tu t'as boy. Eh, mais non, na président Batou ba PD qui va bimana ba artiste so ba payer mususu. Non, kobeta ba biloko ba bongo te direct za na TV kobeta. Eh, kobeta ba biloko ba bongo te parce que biso to ko te biloko ba bongo te to lobi boy. Bango biloko ba salaka ya ko loba ba ko benga ba président Batou ba PD. So bon que ne tombe bon que d'événement sur na mboka mo boy, so président mboka na pe bobeta eloko wa. Ozo comprendre? Yango tosenga bandeko na biso oyo boza pembeni ya baartiste papi Pedro ya Palmira Mulamba Patrick Kafu olanda biso conseil na opesa bandeko na nga ba Alexis weti biloko ete ya bino kaka ete ya bino parce que awa ndenge 12 ebetami na ya ba video oyebi musique ezala ndenge soki bino bobeti biso 12 ya côté oyo biso mpe tolukela bino 12 ya côté mosusu donc faut kosala très attention. Au cours de la musicien, c'est normal. Tout le monde a fait un avis sur la NASA, tout le monde s'est directeur. Alors, la Naya, soit le bel naïf, Alinae, a fini à la musicien soutenu. Mais oui, tous un exemple de Nabodouga. Oh, pour tout le mobile, n'est directeur. Joyeux anniversaire, Nana Boudouga. Ah, papa. Ah, ben, on a dit d'abord, joyeux anniversaire. Tous un exemple, dit d'abord, c'est la moi, Sinaï. Que na yoka yote ke ofinga ba musicien mususu o bazali ba collègue ya patron nanga tout ça un exemple mutu neti nana bobuga obeya kofinga ba musicien mususu pona intérêt ya fali siko yo kutu papa na bino mama na bino kuta sala hakuna te ozata mobali ya danseuse moko ya orchestre wana te ezala mwasi na tai ozata mwa fiancé moko baza danseuse bina ke pa fali wana mo ba assurance. Faut le faire du loco, efungola eka mayele kaka, efungola mayele. A côté communication nini oyo avant muto leka na kombo na ye, biloko nini koki kokende koloba. Kempena. Parce que biloko oyo ka ya baabatu ya bapede eklela kinize à côté ya en prison, tala siko ndenge eyo kele ba problème ti visa akeko raté, likolo ya biloba loba oyo ya ba kofinga batu ba PD. Bon ça rappelle après éviter que batango o bolo bagabongo baza pe bongo. Preuve ça la kata mon frère. Tout peut ça va artiste na biso tout respect. OK, donc message à lancer ba artiste c'est surtout ba artiste o ba signer, surtout ba artiste o ba signer ba salle ya minene apote mon frère. To banga bango. Na période oyo. Ba artiste o ba signer ba salle ya minene. O amona za mobali qui est na Congo za succès. Assigné la salle de l'Ozobetamo. Arrivé à artiste émission Kofi Olomide. Non, Paga à danger. Paga à danger, mais. Paga à danger. Mais tout le monde est à la balle, mais tout le monde est côté à soutenir, côté à soutenir. Moi, je ne pas lancer un message dans Fabregas qui est à Ozanape sur ma bégue. Aza papa n'a pas surtout, c'est normal. Félicitations à Kofi Olomide parce que déjà qu'on s'est déplacé en salle hyper habillé, en séjour nae donc il a pour honorer les kinae ou à l'écapé na quartier latin na pona na et ça me plaisir na moni net ndege yusundu pa yaka na Paris la défense arena wana ne Kofi Olomide pa ya na concert nan et ça honneur ya mboka na biso na tozoka il paraît we rappeur ozala to ebité ya we raison na confirmer te na Kofi de to même colonel c'est bon. Donc on a un message à nous appeler ça m'a que basu visa pour la supposons c'est l'information quelqu'un va viser pour la combien bon ba visa ta total un nombre mais et comme selon les solo et comme 39 il y a pas ngo batu ba zélandais fait na betara musique ya qualité musique ya qualité ne batu ba zélandais la faire mais loko msute bazozela la faire na musique ya qualité Gauloise Gauloise Mireille Missam depuis France a singa libotalatala fait état kitika yemoko siko tapé acoustique apesi mon père de voir voilà siko loko to senga bandeko na biso nyonso surtout o bozalaki na badoute faire déjà pepo déjà mati pepo na tongo faire ozana bino na parler na orchestre on est circulé c'est l'information na yo aussi vidéo circulaire virgin manga na kati avion pour na yo te ba vidéo nyonso te zo circuler za kala ba vidéo tout ezo circuler za ba vidéo ya kala donc il fait ya zoya
Donc, moi, d'abord, le bagage, moi, parce que ça, actualité, c'est le bagage. Merci beaucoup. C'est ça, Patrick Kafou, les Blancs de Bruxelles, gaz, wana, motonabiso, encore et toujours. Joël Salambi, bino boza ba Gaulois, lobby déjà, Bokatisa Paris, Brian Mayamba, Bokatisa déjà, yo sauvé déjà ba billet. Donc, Clarisse Mayamba, Bokatisa déjà Paris. Donc, ça la biso bien, en tout cas, na pesi ba Gaulois, surtout courage, pour que nous soutenir, dès qu'on a fait rigolo là. Histoire ya lobeze belé, en tout cas, ça la nana moto passe. Merci beaucoup, merci beaucoup. D'information ya vrai. Bon, c'est la carte émission, chaque boutou. D'information ya vrai, ya pio. Ah, c'est quoi? Faire quoi maintenant? Comme ça, tu obéis à la vlog. Faire comme Mélanae, comme ça, la vlog, comme ça, c'est quoi? Merci beaucoup. Merci beaucoup, Naya Willy Mouchen, code Yamboka, code d'éternité. Un grand merci à Pauline Louta Pemel et Yamit Jen, 100% marié. Depuis Londres, merci beaucoup na Yemote Babeni, na Combo et Gili Weston et Tumba Jonda, la Denis Makambo depuis les États-Unis, les quartiers LTD. Service à décoration, service traiteur, service à déménagement, gâteau d'anniversaire Makambo. Merci. Merci beaucoup, na Hugo Dr. Love. Merci beaucoup, na Dr. Libiso. Empereur JP Lumbala, Junior Ramazan Itachima. Gladys comme des garçons depuis France. Merci les Blancs de Bruxelles.